Makila moko. Donc na miziki ezali papa Verckys oyo batikali bakozala pembeni, basi mpe organisation ya bien. Ozomona kiti ya chauffeur, bavanda yango motu moko, bosala accident. Oyo batikali bavanda na nsima lini, kiti na voiture oyo esengaka pongi te ya chauffeur. Bakiti etikali kolala, oloti kotya mpe nga mato mpe aloti nini mabe, ake ne mpo naloti mabe. Mais chauffeur soki ameki olota, totuti. Soki aloti, tokufi. Azomema 4 vie, azomema ba vie oyo aza nango na nsima. Donc papa Verckys na musicien, nga na se nga, d'après nga namoni ye aza mieux placé ya kolela ebembe oyo, ya kosala biso obsèque ya papa Lutumba bien, mpo asimba mbongo trop, ana soma mbongo te. Asimba mbongo trop, yebani kaka mama mbongo. Omoni soki mpena bato basengaka, bazosenga organisation oyo bien mpo na ndima bango, bobimba ngo ya mibale te. Ekufi samedi, lundi no papa Lutumba, samedi maître Liolo, lundi bango nde baartiste. Loko bino bozosenga bino ebemba ngo bien, pourquoi bosenga ya maître Liolo te? Mpo baprof babisa bino yo oza professeur. Obi sculpture, bakotangelo obi argile, obi kobala mabele koma moto, oyebi kosala boyeboye. Neti papa Liolo aya na four moko o four ardente oyo mpena totanga na babible, batiaka bameshak wana oyo alekaka 3 4, oyo alekaka 3 4, me yaka Jésus mpo bazika te. Four ardente, ye moto aya nango na académie de four, so balongoli argile na kati to eloko botiaki statue na kati te, faut botika yango après 24 heures nde four wana ekitaka moto tina kati. Tolongola soki ezaka mai moto, après 24 heures nde otiki yango. Ye moto aya nango, tozosala bikeko na baacadémie, ezobukana bukana. Ye moto aye na four, bikeko académie evandi, ekoma libanga. Ye motu aye na invention ya sculpture en bronze. Bikeko tozomona doré awa, oyo ya bronze, c'est papa Liolo. Kasi bolingo bokanisa bibembe bien mpo tondima bino mpe bimanga ekufi ekangama. Baokipe kuna te. Bakoyebetelo. Bamonelaka kota ndule. Naso ya baprofesseur ndenge bakosala marche, ozomona. Kuna Tiaka Kongo aoye te. Ve nanga Tiaka, premier ministre abi bosana ozwa mbongo alia. Wazeko pa boyi liste etambola. Ebemba leta aza ebembe na biso te, aza ebemba leta. Ye aza ya leta, aza ya même pas ya Lingwala. Papa Lutumba ebemba monde. Ozomona Tiaka Congo zalaka na organisation neti olati papier moko ya service ya protocole, fanda zala, mais neti kopesa. Ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda taba. Fenenene. Nganda taba chez Hugues la coiffe Ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Intabaikate. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intabaikate. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intabaikate. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 9 3 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, atoza na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te Congo Promo Raph Ngindu Boga. En tout cas, félicitations, merci Sito Eumela. Raph Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Mesdames, Messieurs, vous qui nous suivez à travers le monde, c'est toujours un grand plaisir. Yako Yeba Kebo accordera biso une attention particulière et de notre côté, la meilleure façon de vous rendre l'ascenseur, n'est-ce pas, c'est de produire un travail de qualité. Ici, nous sommes dans la commune de Kintambo, précisément sur l'avenue très très connu grâce à l'un des notables en tout cas de cette commune de Kintambo. Lui on l'appelle Blanchard Mosaka. Ici nous sommes dans sa résidence, ici dans la commune, dans la commune maire ya Kinshasa, c'est-à-dire Kinshasa place Bandela, à on a Kintambo sur l'avenue Bandundu. Et on a très rapidement pour parler avec lui parce qu'il y a de l'actualité. Avec lui, il y a toujours à boire et à manger. Croyez-moi, vous n'allez pas vous ennuyer. Grand merci à vous tous qui nous suivez avec une attention particulière. La grande équipe de Congo Promo, dirigée par celui qu'on appelle Monsieur l'ingénieur Rafinguindo depuis les États-Unis, à qui je dis bien des bonnes choses. On a Madame Pena Libuta Mobimba. Derrière la caméra, mon jeune frère Cédric Bakamana, professeur des élèves, encadrant des sorcières, Azawana au four et au moulin. Grâce à lui, oui, bah, image réseau parvenir, bino, bah, plateforme nyonso en tout cas, nous, nous sommes là en tant que bah, serviteur na bino, tobundaka po bino bozwa mosala ya qualité. Et puis l'information elle est meilleure lorsqu'elle est prise à la source. La source aujourd'hui, ezali bongo, Wenge BCBG, makambo ya koloba ezali. Poussière de seconde kaka tokutani, à tout de suite. Mesdames, Messieurs, Bolandi annonce na biso. En tout cas, ça fait un très bon moment tokutani na ye te, mais lelo opportunité permettre que tokutana na ye. Après belle lurette lelo tokutani lisusu Blanchard Mosaka. D'abord Boni, d'abord yo moko personnellement, comment te portes-tu? Permets-moi de te tutoyer parce que c'est la grande famille. Comment te portes-tu d'abord yo personnellement? Comment se porte Wenge BCBG et puis comment se porte Bin Adam la mokolo ya lelo? Merci, santé za bien quand moninga yawa na bien. Sauf que mikono maman bakopa mike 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 mike. Po yebi kaka tolwaka pe quotidien yebi kaka ndenge ezalaka. Et puis kotitoye nango eza yango grave te, kobanga te, eza camarade nango, eza mutu nanga. D'ailleurs, ba vedette banamonaki ya te, nga namona mutu oyo ya Michael Jackson, oyo ya Jennifer, oyo ya JB, ya Wera, vedette akanenaki ya te, ki ya ebungaka nango. Donc vedette aloko na bolingo. Mais moi, si nous sommes bien ratés, il y a matope. C'est que t'as pas ba paquet. Mais tu vois comment matope. Matope qui y a peine na bolingo comme la vedetaria. Nga namona mutu abaya wendo te, zombwane non. Voilà, naza nga ba question za yo, ba réponse za yanga. Dans le balanga tout tout na quoi. Bon, donc lelo sikoyo Blanchard Mosaka avec nayebi avec toi te tourner autour du pot te kotamba moi na vif du sujet. Lelo icône il y a musique non seulement congolaise parce que la berceau ya musique africaine est outi na Congo. Moi, ça n'engage que moi. Parce que ceux qui moko ya icône ya musique congolaise a kufi, c'est-à-dire que c'est l'Afrique qui est en deuil. Oyo ba rythmique na ye betami non seulement na ba congolais, ti tozo mona pe lelo ba pays musu ya ba Afrique ba betaka ba rythmique na ye. Je cite Papa Lutumba Simaro atikaki biso, aza pe moko oyo atiki école wana oyo bino na ba Félix Wazekwa, boza pe bozaka na même école mais même peut-être na ba section différente, mais bozaka na école wana. D'abord yo moko en tant que oyo oza pe na département wana ya batu ya maloba, oyambaki yango ndenge nini, ekutaki yo na eta nini? Ouais, nakamwaki, Pesaki mpasi mpo toperdre aza n'importe qui te. Bato bakokanaka, me bato bakokani mpe te. Tout le monde n'est pas tout le monde. Bato tu bakokanaka mpe kaka te. Lelo soki ngai nayebi kotala ota mosusu kokopesa ngai kiti ya kopal, tovandi. Mais soki eza président Félix Tshisekedi, ntango soki okomisa canapé, ondimi te eza sika opopoli yango mosusu. De elakisi ke kiti bapesa moto esika elakisaka valeur na ye. Donc papa Lutumba akilo trop, tokopesa kiti ya kopala avanda te, amérite même canapé. Mais puis canapé wana te eza ya sika, faut topopola. Donc aza na bavariété ebele na nzoto na ye moko. Bapesaki qualité oyo nga bandela koqualifier ye, mokili equalifiaki nano yango te. Grand accompagnateur ya Congo banda Congo ebanda, parce que tovandisi rythme na biso na Odemba, musique na biso pene ke fiesta trop te. Fiesta tobeti mwa Victoria, mwa Empire, mais biso tout tovandi mpena trop na Odemba na deta wana. Moto asala yango papa. Esali badérive ebele, esali bachacho, esali mpe makambo. Papa Lutumba, tochangeaka bakombo, trikelo mpe bakolata na nsima mabe, donc bakolata mpe boye. Donc papa Lutumba moto avandisa rythme ya Odemba. Odemba neti ekangi ndule na biso, ye moto avandisi rythme wana, papa Lutumba, parce que Lwambo ayaki soliste. Bave Jerudi Alingana oyaki doublure ya Lwambo, vimo ata neti quartier na baclips ya OK Jazz akala bo akufa pe Jerudi Alingana alekani ya TV te. Mais Lwambo ayaki soliste, mais accompagnateur c'est papa Lutumba. Donc ndenge rythme tobetaka, moto avandisi yango. Et puis bango ye accompagnateur apamba te, ye accompagnateur avec banzembo lisusu 400 chansons à succès. Papa lo parler du monde ya Tabu Ley, parler du monde ya Tabu Ley, 1000 chansons à succès. Robin William ya États-Unis wa 2500 makoma na ndako na bango ebima te. Oyo mpena ebima boye, esali succès. Lwambo Tabu Ley ndako te, bastudio mosusu mpo disque ebima te, mais mpo lobi tobeta yango. Bakongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bakoko. Atiki ne studio, ayembaka Kongo na modèle tout. Ebale ya Kongo ezali lopango te, ove bokula ayemba Tabu Ley te. Donc ayemba bakongo bamodèle tout, ayemba baliwa modèle tout. Ndenge papa Lutumba aza, bayemba bakongo modèle tout, bayemba baliwa modèle tout. Mais sauf que papa Lutumba bayaki na mwa spécialité ne moko, andako mpona mongongo nini ekoyemba nzembo na ye mpo ebima epai andako rater te. Mais Carlito aza dérivé, bato bayebaka te. Kolo voix c'est Samba Ngwana. Papa Lutumba moto adécouvrir banda na Samba Ngwana. Ta Samba Ngwana ke aza na besoin kaka ya voix fine wana mpo alulaka yango, mpo yaka ata Tabu Ley. Première fois Tabu Ley ayemba na guitare na vie, ayemba na guitare papa Lutumba. Amokola Tabu Ley ya une année, j'espère, ya Lwambo ya 2 ans. Bango banobengaki ya te, nangi ya pene ezalaka mwa mingi te, tobeta so masolo bavedette. Banobenga Lutumba yaya te, mais a grand na bango. Azwi Samba Ngwana, ntango embe maso ekonda na loseba mpe ebeti maso ebali ya Zaire wana na bachanson ayembaki liboso wana, bawapi ombole oro bamasuwa baebale ya Zaire. Alors ntango amoni Samba Ngwana aza te, loko aza na besoin voix wana, timbre wana, ana besoin nango, akeluka John Poi kadi ekangelanga se motema mama oro derve ya Samba Ngwana. Kolo timbre c'est Samba Ngwana. John Poi aza te, aluki Carlito, toujours timbre ya Samba Ngwana, ya toujours Samba Ngwana. Mokolo tokapesa mpenza mpa Carlito, tokapesa malage, c'est toujours Samba Ngwana. Ntanso bakochange kaka banuance, mais timbre vocal c'est Samba Ngwana. Lo yezo vise kaka Samba Ngwana. Omona Chakembo aye. Jacques Chakembo. Atikali na poto. Soko oyoki ye, Samba Ngwana, tellement voix fine wana, asentir mwaki Carlito, mwaki Samba Ngwana na pa ya vedette na biso moko mpe tolingaka mingi, ayembisaki Ferre. Soko oyokisa Sam, donc aza alukaka voix fine wana, lokola azwango mingi te, ewumelaka te, parce que Lwambo makambo esalama nde bamusicien ya kala bakomaki musique na crayon na gomme, biso tokokoma na crayon ya pamba. Bato mosusu bazo saisir nuance nango bien te. Quand tu dis biso ya kala bakomaki na crayon na gomme, ya lelo eza bongo te, tu veux revenir où exactement? Baki na facilité ya kosurmonter bafaute na bango mpa na bango. Kanda babokolaka yango te, mais lelo mingi babokola kanda. Ale atikeli mpe kanda ndambo, mona ezokola, kanda mpe ezokola, asokoli, asokoli mpe kanda, mona kanda ezaka ya sika. Donc akobeta makambo mwasi, akoyebi biso makambo kanda kaka nango lelo, oyomona ngo eza ya lelo, oyo eza ya sika, eza nango mwa kala. Bango baki na bakanda pena te, banda komona neti musique liboso, le reste après. Ozomona bamusicien kala na bamusicien lelo. Nakopesa exemple moko nangi na biso ya papa Lwambo. Papa Lwambo bakutani na Tabu Ley, bakutani na Tabu Ley na lisanga banganga, baki barival lokola ndenge tozwaki président Wera, président JB, Fally, Ferre. Ngo bakutanaki, Lwambo aki na somo te ke. Basala 4 chansons, du coup presque tous les 4 chansons Tabu Ley elobelaki Lwambo eloko te. Or soki lelo baleader bakutani nde nzembo so osala 4 de ya yo de yanga. Autre temps, autre mœurs. Ah, mais akunaki la tête tempo. Ok. Donc, ozomona. Or, l'homme amoni nango quatre chansons presque ya table toyemba. Mais aye nani patron kere na bango yaki nani? Po basalaka mélange ya OK Jazz ya Friza. Patron kere ya album wana, c'est Joski Kiambukuta. Oyo atikalaki na cœur, bango bayaka na ba vocaux. Mais nzembo ya suka omona wapi oyoka wapi likambo ya somo kelina mbwa memela moninga mokuwa na ye Lwambo ayemba te. C'est table maintenant avec Joski bakere basali bavocal na kere Joski vocal bavocaux basali kaka Joski na Tabu Ley. Est ce que lelo totya neti nazozwa exemple simple, Fally, Ferre bakutani basala chanson, daye bakabula na banzembo katikati. So bakabuli banzembo katikati, est ce que Ferre, Fally ondima nzembo moko ayembi te, atikeli atele bayemba na Ferre, ekozala mwa pasi. Ozomona, mais bango baki na esprit, na grandeur d'esprit wana na même album wana Lwambo asala Tabu Ley na wana sosi mpo bagrand kala. Tabu Ley amemi Joski, amemi mpe Mavatiku Michelino, aki grand guitariste, ameki trop Brazzaville, Kinshasa, amemi mpe Mavatiku. Sikoyo place ya bango de, mais nzembo bayembaki bafulama bango de, batangi mpe Michelino na kati, batie Michelino mpe kaka na grade mona bango. Lisanga ya banganga ya Lwambo Franco, lisanga ya banganga ya Tabu Ley Rochero, lisanga ya banganga ya Mavatiku Michelino. Aza leader te, aza deuxième guitariste ya OK Jazz, mais bazwi batie na même titre, elobeli bango mpe eloko te. Ozomona baesprit, bagrandeur d'esprit bango balaki nango. Donc papa Lutumba, ngai epai epataka nga makasi, orchestre nano ya bato, asalaka baalbum na orchestre ya bato, arepetaka na lupango ya Lwambo na instrument ya Lwambo. Na bamusicien mosusu mpe ye azoya na bango. Ye abengi bamusicien, akobenga Pepe Kale, akobenga oyo to alingi, abengi mbili abe oyo to alingi. Tous les risques, alors ade na timbre wana na Madilu na kati ya orchestre. Azobanga te ke vie Madilu akoyina mpe ye oto mpe Pepe Kale akoyemba ke Madilu akomoyemba nzembo ndenge moto ayembango. Omoni bagrandeur d'esprit bazalaki nango, tosenga mpe na musique lelo eya. Musique tozonga lokola match ya basouleur, okokota 100 fois, obimi 100 fois. Tozonga peut-être match na Barcelone Real, ke Messi fa tikala awa, Benzema mpe fa tikala kaka awa te. Musique tozonga lokola bongo, okokota 20 fois, obimi fois. Eza l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Tokolaka tomisa son wana. Soki eloko moko eza pa na yo, osandiki eloko so tobalani na master wana, tokosala eloko ya monene, tokosala eloko ya monene. Premier album presque oyo Empire ezwili instrument pas Verkis, et pourtant Pepe Kale bayaki, Pepe Kale le trio Kadima Kabasele Dilu Dilmona Matolu Dode Papitex, komona mboka Matolu Dode, hein? Mais egenaki te Pepe Kale andima, bakangi maboko na Papitex, batala vie Dilu ayemba album na ye mobimba na Likinga. Bavava ye motema na nga pasi soki obebisi ye nga namemi ngambo bolingo ya nga na ye mama na bana osuka nango liwa o na nizi ye e nizi yo. Bana mai basali. Baza et puis bapremier album bango nde baprêtre, mais bandimi petit na bango moko kaka ayalaka na bango, ayembi na vie Dilu et puis plesimi instrument ekotaka ezalaki honneur ni Empire, mais nigenaka nango bango te. Yango Pepe Kala atalaka bi ate succès esalami oyo namoni Likinga ata mosu akozwa mpe problème awa, akangi na liboko, aketike na Zaiko. Likinga banda na Empire, yango ekamisaki bato te. Moko bakangaki Likinga na place Empire, na place Zaiko eyembele nzembo ya mawa ya consolation. Moto ayembelaki nzembo Pepe Kale: nakozela likinga na nga, nakozela, nakozela likinga na nga, nakozela oyo. Oui, mais azalaki na Zaiko déjà, mais akoti kasho, moto ayembeli nzembo Empire ovelo na asala vocal na kati. Donc grandeur d'esprit wana bavia kala bazalaki nango. Souci na ngai nazala nango, namona yango lelo, on dirait grandeur d'esprit wana esuki kaka na Wenge. Ya na biso ya Wenge, bango nde basukisi esprit wana oyo bavie Lutumba bazalaki nango, bapapa Tabu Ley bazalaki nango. Mpona na paraphrase, olobi lelo eza na Wenge, mais entre nous soit dit, tomonaka mpe na Wenge lelo c'est très difficile tomona Wenge base réunir lelo, soit anniversaire moko ya Wenge, tomoni batete wana couronné nyonso base mettre ensemble, mais c'est pratiquement. Na impossible, c'est trop dire, mais c'est très difficile parce que baguerre d'ego ekota côté kuna. Olanda mwa taya roi Pele, topesi mbote depuis l'Europe. Omona ye mpe na coin na ye, otali côté oyo mpe na moto akoma mpe na mwa, excusez-moi, je suis un peu convalescent, comprenez-moi, na moto acréa mpe mwa ego na ye. Batali mpe bamaster na bango Wera na JB, bakoma na dimension moko boye, bango mpe bakozape eloko moko boye. Lelo mpe eloko yango, héritage yango eboti mpe. Na Wenge mpenza ezala te, na Wenge mpenza ezalaka te. So na biso premier album, Marie Paul ayemba na plus de 4 chansons ya Papa Chéri. Bato bacomprendre dimension ya Papa Lutumba. So toyebi, tolobela Papa Lutumba, ekozwa biso toute une émission, eosala ta série d'émissions, parce que aza tellement monene. Nde balobaka na français, il a eu de son passage en tout cas sur cette terre a marqué d'une empreinte indélébile l'histoire non seulement de la musique mais de la culture africaine. Et heureusement, place azali, apema na kimia. Tobosana pe te, artiste ya mosusu ya monene atikaki biso, ye mpe nanu baprogramme esalami te, Papa Liolo, ye mpe atikaki biso. Oyo bomoni baeffigie mingi ezali awa, ntina na bamone na biso, tout ça ezalaki mingi, ezalaki conçu et réalisé par lui. En tout cas, que leurs âmes en tout cas epema na kimia. Blanchard Mosaka, tokoba na yo. Est-ce que moi programme nango déjà esalami avant que tozonga sikoyo na BCBG? Parce que ozali mosali ya Papa Chéri na ya Wenge BCBG. Programme mo liloba suka par rapport ya programme ya baobsèque ya papa na biso Lutumba Sema. Mwa bambilinga ezokota, tomoni kote oyo problème mokendi, tomoni kote oyo Verckys, mwa mbilinga wana mpe tiaka Kongo mpe mwa ndenge mwa neti te, mpo ye abundela déjà Papa Simon r aza de son vivant, mais lelo aza kose sentir écarté, marginalisé. Te, tosalaka part des choses. Ebemba lion, balion baolela yango makasi. Makeke osala mpe mwa baléopard mpasi ke prêtre akufi, banzoko mpasi ke mokonzi ya banyama to akufi awa. Mais ebemba bakota ebembe na cercueil mingi, balion tomona yango. Mariage ya capitaine, bakotia bacapitaine nde basala honneur. Libembe ya major, bakotia bamajor nde bamema. Libembe ya général, bakotia bagénéraux bamema. Tosala part des choses bongo. Oyo akufi aza artiste musicien, aza journaliste te. D'après nga, na ndenge mabe te, bamaster basala baorganisation na bango bien, bana makambo na bango. Ngai na namona organisation moko te bajournaliste babengisi musicien achapeauté. Ntina komi 25 ans na ndule, na namoni yango te. Nakuta RT Congo na chaîne moko RTNC to esalami na misu na ngai, namoni OZRT, namoni bato tu ndenge baye. Donc namona corporation moko te ya bajournaliste ya bino bosala boti musicien chapeauté yango. Me totosaka yango, bino mpe botosa ya biso. Donc mutu oyo nga namoni aza habilité na bato batangi wana, c'est vieux Verckys ya Mwangana, mwana biso Lutumba. Aza Lutumba botaka mwana biso aki na 24 ans na 1960. Donc mwana nano aza yeya na bato ebele baninga bazwa makambo wana. Moto akoki kopesa témoignage ya Lutumba lelo na Congo atikali moko, Papa Jeune Bombenga kopesa yango, meilleur kopesa yango kote akini moto Afrika Jazz, moto Afrika Jazz, pas Grand Kale vie na ye. Moto akopesa témoignage ya Papa Lutumba bo na musique lelo nde toza bo, tomata tokita, c'est Verckys ya Mwangana, c'est vieux VV, parce que VV akoti na 63 na OK Jazz. Bango bakoti na bapapa leki na nga Deka, waloba alo papa bana leki ya papa na biso bakoti bassiste azangaka doublure mpo lomba ndako mona moto akotia ye te. Banzembo mingi ya kikongo, lombo ya ye baluvovanga mamvu mame kimaki kanga mene mama kuna zulu ambani tata mbadima biloko wana toyokaka kikongo mpo esekeki vie Deka, bassiste ya papa leki na ngai. Donc cousin papa na ngai, natuni mpe makambo ebele ebele ya mokili. Ntangaki na mokili ya koti na 63 na bavie Verckys, bavie Joskis, bapepe nde baye nsima bango. Ya koti na 63 na vie Verckys, Papa Lutumba koti na 61. Mais oui, Papa Lutumba na balwambo basine nde na 62, basine bazosine bacontrat na Polar oyo ekoma lelo Unibra. Obi Polar, usine ya Polar, délégué nango na Boma, Mobutu na Lumumba bakutana kuna. Mwasi ya Lumumba kutu, mpo na culture générale, aboma libala mpo Mobutu asombelaki Lumumba ndako ya Bandal na rame oyo tomona na Molar. Bango bafutela na Matonge komo osombela petit no confiance, osombela ye ndako na Bandal, secrétaire particulier. Nabomaka libala, azonga palais. Lumumba, mpona honorer mwasi, nasombaki lupango ya boulevard nde mwasi azongaki. Toza balocataire, osombeli secrétaire particulier lupango ndeni, akangi na kisi, asali yo nini? Donc mpona expliquer que Polar nde yango, bango na déjà ba 60, 61, ba 62, 61 basine déjà contrat. L'homme azomema Lutumba, bake signé déjà contrat. Donc ba 63 VV Verckys ye moto akobeta lisone mpo patron abimaki, patron na musique mbula na mbula, VV Verckys baki industrie musicale. Mais baki nanu 3 na Imiza: Lwambo président, vice président Tabu Ley, deuxième vice président Papa Verckys. Ntango ayaki na imiza, aketi na baimiko mikolo, asimbi sokoda. Donc ye moto aza union bamusicien congolais, mokonzi nango ye wana. Soki moto akufi musicien, ye moto ebimba balieutenant, balieutenant fo bamema cercueil. Capitaine moko opesa ata discours, mais mbila nano komi ebemba lieutenant. Tomoni badocteur bayesala cercueil yango. Vie nanga Matadiki Bala alobaki non, place ya chef coutumier boti ingénieur ya ista. Bon, soki tosala réunion moko boye, fo tosala prince oyo ava prince, so bachef coutumier fo toloka mabele, toyeba soki nini ezali mpo mabele katana te, fissure eyala te. Bon, na tobengai na 0 nde tokoloka mabele biso bachef coutumier. Nyonso aya na forme mapuku. Sikoyo ingénieur ista onokoma puku ndeni oke mpo kanga fil oyo ozongisa na ebende oyo okoma puku ya pasi. Baloka ta disjoncteur. Oyo bango eta so balio na balio bazosolola mpo bachef coutumier ozomona ti bango barespecte bango na assemblée provinciale, bayali baréserve bango quatre place na assemblée nationale mpe baréserve bango baplace. Donc moto akokunda ebemba musicien kitoko aza nanu musicien. Ebemba papa na biso to ebemba mama na biso, témoignage bakoluka moto avanda na ye, akola ta apiake, bakobenga ye, ye nde ayebi histoire. Ozomona na baluba, ebemba papa mwana liboso, moto na kamini oyo bakende kundelaka papa, ato bote libanda okipake te, ye nde bakobenge mokolo wana. Bano bana makampagne bakozela, bano baka na Gombe bakozela ye wana. Moto akomata na kara pere liboso, ye moto akokunda, ye bakosala bikila, ye bakoloba komi lokola papa biso so bapere, ye moto akofungola bikila. Baluba mingi eza bodo. Mpo na nini? Aza mwana cordon moko na papa na ye. Mibale deja ebimi, eza libanda na misu na ngai, nazomona yango. Troisième mpe koli kaka ndenge olobaki, troisième ngai nde libanga te mpona yawa te. Nayesi JB Service, nazwaka ata 37 colis awa na JB Service na mbala moko. 37? Oh. Nga nabangaki, nayebisi mwana tiaka 3. Ah bon? Eh. Yiba yango na kiserie na bango ya mosala, baza mpe na Brazzaville. Eh, mwana alobaki na nga mpe na Ngola bazali. Bazali na Ngola, bazali na Brazzaville. Seke tobenga bango monde entier. Okokanisa ye lokola mondele. Namoni yango. Aza mondele te. Azalaki awa. Yo motu oza na France, précisément ezala na Paris, ezala na Rennes, ezala nini na Lyon, ezala esika nini, soko oza na colis na yo, konyokwama na yo te. Banimero na biso yango wana, benga na yo JB Service, akolivre yo carton mpe koretirer, ye moko akoya kozwa yango mpe ekoyawa na Kisasa. Kaka Kisasa te ya manyata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Ngola, na Kinshasa, place ya kobunga eza te. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Indobika. Okomisinga te Igela Coiffe Ikote. Hugues La Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Igela Coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Igela Coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la Coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la Coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. Hugues la coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la Coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la Coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Makila moko. Donc, na miziki ezali papa Verkis. Oyo batikali bakozala pembeni, basi mpe organisation ya bien. Ozomona kiti ya chauffeur, bavanda yango motu moko, bosala accident. Oyo batikali bavanda na nsima lini, kiti na voiture oyo esengaka pongi te ya chauffeur. Bakiti etikali kolala, oloti kotya mpe ah, nga mato mpe ah, naloti nini mabe ake ne mpo naloti mabe. Mais chauffeur soki ameki olota, totuti. Soki aloti, tokufi. Azomema 4 vie, azomema ba vie oyo aza nango na nsima. Donc papa Verckys na musicien, nga na se nga, d'après nga namoni ye aza mieux placé ya kolela ebembe oyo, ya kosala biso obsèque ya papa Lutumba bien, mpo asimba mbongo trop, ana soma mbongo te, asimba mbongo trop, yebani kaka mama mbongo. Omoni soki mpena bato basengaka, bazosenga organisation oyo bien mpo na ndima bango bobimba ngo ya mibale te. Ekufi samedi, lundi no papa Lutumba, samedi maître Liolo, lundi bango nde baartiste. Loko bino bozosenga bino ebemba ngo bien, pourquoi bosenga ya maître Liolo te? Mpo baprof babisa bino yo oza professeur, obi sculpture, bakotangelo obi argile, obi kobala mabele koma moto, oyebi kosala boyeboye neti papa Liyo aya na four moko o four ardente oyo mpena totanga na babible, batiaka bameshak wana oyo alekaka 3 4, oyo alekaka 3 4, me yaka Jésus mpo bazika te. Four ardente, ye moto aya nango na académie de four, aso balongoli argile na kati to eloko botiaki statue na kati te, faut botika yango après 24 heures nde four wana ekitaka moto tina kati, zolongo soki ezaka même moto après 24 heures nde otiki yango. Ye moto aya nango, tozosala bikeko na baacadémie ezobukana bukana, ye moto aye na four, bikeko académie evandi ekoma libanga. Ye motu aye na invention ya sculpture en bronze, bikeko tozomona doré awa oyo ya bronze, c'est papa Liolo. Kasi bolingo bokanisa bibembe bien mpo tondima bino mpe bimbango ekufi ekangama. Baokipe kuna te. Bakoyebetelo. Bamonela kaka kota ndule. Naso ya baprofesseur ndenge bakosala marche, ozomona. Kuna Tiaka Kongo aoye te. Ve nanga Tiaka, premier ministre abi bosana oyo azwa mbongo alia. Wazeko apa boyi liste etambola. Ebemba leta aza ebembe na biso te, aza ebemba leta, ye aza ya leta, aza ya même pas ya Lingwala. Papa Lutumba ebemba monde. Ozomona Tiaka Congo zalaka na organisation neti olati papier moko ya service ya protocole, fanda zala, mais neti kopesa nino te, balobi pesa ye esala te na ebemba papa Lutumba, opesani te dissocié. Bakopesa mpe mpona bapolo mwa organisation mwa troisième mi-temps nde ezalaka soki par rapport. Kosenga yango mpa mutu te, sala yango yo moko. Bapolo toyebi mpo baimprimerie ezala, kende sala kabula, zwa 8000 casier, melisa bato, mais kosala te neti yaya olobi ni mpona. Donc kaye mutu to atekaka bakaye, omoni Tiaka Kongo otekele kaye te. Donc na mingi oyo atekaka kaye asalaka liste ve nanga Tiaka Kongo ti après ebemba Lutumba nde botekeli ekaye, bomeka te oyo neti mosaka oza. Soki omeki na fulu pa premier ministre, premier ministre abi alingi koyoka makambo oyo te. Papa Lutumba bakokunde na cotisation te, aza moto ya ndambu ndambu te. Bapapa chéri, bapapa Wera baza bango batiki na bango te. Soki lelo ekweya awa ya kini te, tomonaki papa Wemba, yo bino famille Sungu bazwaki kaye, ozwango ndeni yo tosepela no salaka makasi, telefone pile esilaka ti mpo bando obenga bango ongindi no te. Donc baza kilo, baza suki ya biso te. Ngai na bino tokopota na basanef to na babalabala awa, mais bango bamisisi kuta yembi na vocal te, bakoki balabala te, batie na sanef bongo cellulaire, batie na sanef na Kasavu, bakoki kotia ye te. Kasavu ya monene te, place botie cellulaire, tozwi ye, totie na sanef, po akomi kilo, po azolatela kombo ya papa chéri na nzoto. Bo sikoyo papa Lutumba oyo abandi mwana liboso aza ya na papa chéri, aza ya na papa Wera, bokotia ye ndenge aza kilo mpe tellement lourd. Eza tomoni na ndobono na file na mama kelo banaso mosaka matopeli kamini nange mpe nasala bato preuve, nalesa bato na danger na wapeshe bale na mare neni ye bitangatanga, bolongola bakaye wana, bakaye bitangatanga ndenge ebebisa ye mutu po aluka bale na mama kelele. Intention nini? Bapapa Lutumba kilo tellement tokokolele na bamushi te, na baisangi te te, isangi mushi ye susu ye te, ye te, ye aza ya monde, ye aza ya monde. Même palais du peuple wana, bastade de Martyr, babisika mibale kaka toomona neti bakotya prêtre. Ye aza ya monde, lokola aza ya peuple, tosengaka palais du peuple, mais aza ya monde. Alors bapesa yango vieux Verckys, d'après nga, na ndenge mabe te, soki oza makasi na babigi na baorganisation mpona bakote mosusu. Oponi bakote mosusu, oponi okopesa biso baitinéraire. So bolongwa aéroport nde bokata, bozwa poids lourd to bozwa nzela ya nini oyo? Papa embouteillage, tokondima baideno, mais koya te ke yo nde ozwa makambo ya papa Lutumba. Bon, Blanchard Mosaka, merci beaucoup na la page wana ya papa Lutumba, parce qu'il fallait tout à tout seigneur, à tout honneur, en tout cas à tout seigneur, tout honneur, tozongiseli ba honneur na ezongela ye. Tokota na page ya papa chéri, parce que na butu kaka déjà nga na vandi na butu, napesa clin d'œil na motu na ngai Jos Chingoma de Liverpool, le papa de Normandie. En tout cas, beaucoup d'affection pour toi, mon ami, que Dieu te bénisse. Et puis le conseiller du chef de l'État, Daniel Bumba, le bulldozer d'Afrique. Toi-même, tu sais, mon ami, Ndeka Toyokanaki, Hugues Mbala Basco de Paris. Son amoni geso, il faut raisonner, mon ami. Ma chambre. Mona yebisaka ve nanga Tiaka Kongo, esalanga mpasi. Ve nanga kundi babibemi mpe ya bato ebele, mais ye moko nani akosala eleka ya cotisation, akozwa eleka ya cotisation? Oyebi ebemba chauffeur akundi ebembe na mboka, ekenda makolo, mpo moto amema camion yango eyalaka te. Ye mutu anga amema bakar tu babibembe nyonso, parce que mokolo ye moko chauffeur akundi ebembe akufi, camion mpe ezala na moto akomema. Ave Tiaka Kongo, mobeti mbonde ebemene na mboka, mbunda ebeta te po alotaka mbunda boya kolakisa bato. Jour akufa Tiaka Bongo, Tiaka Kongo asalaka nani? Ye moko. Sikoyo jour moto ya mbunda akufaki, mbunda mpe sika eza bayanduli, me alakisaka motu te. Omoni ve Tiaka Kongo bokamwa, alele na dayo te ti tokundaki ve Tiaka Kongo, bamama ye waso ye banani oyo tokundaki ve nanga foma ata motu moko boye susu bokomaka ata de. Merci beaucoup, Mosaka. Il n'y a pas de succès sans successeur. Voilà, tomoni vidéo moko. C'est pour amuser la galerie. Donc c'est pour amuser la galerie. Bato bazongo, n'est-ce pas bien? Tolamuki. Merci na Mosaka kwanga ta moto oseka na vie wa vie nanga. Tolali, tolamuki, Blanchard Mosaka, tomoni papa chéri na leki na ye, mwana na ye, tobenga yango ata bongo mpe Héritier Watanabe na Champs-Élysées, basalaki lobi na butu. Video wana tomoni yango, en tout cas baoyo yanga batindelaki nga yango, ngai namoni mbala moko na oyo il faut kaka tobitalisela yango na Mosaka. Et puis tolandi papa chéri moko alobi c'est pas pareil, quelque chose se prépare. Tozolala, tokolamuka, tokolamuka mpe boye, tokutani mpe na single papa chéri na leki na Héritier. To qu'est-ce qui se prépare exactement? Parce que ça a fait couler beaucoup d'encre et de salive. Toza mikolo entre nga na bato bata biso mpe baza mikolo, bayebi ke totiaka mwa minimum d'intelligence dans ce que nous faisons. Tokota na bavie privée te. Elobamaki mpe makambo mwa mingi par rapport ya Héritier na vie na ye, boye na boye na boye, du genre neti bato balingi bacréer froideur. Mais lelo tomoni bango mibale ensemble, esali plaisir. Qu'est-ce qui se prépare? Papa chéri azalaka apolémique, eloko pa te ya biso tu tovandaka na ye apolémique, apekisaka amakasi na kopekisa polémique, alingaka yango ta baki ya arme bafaible. Tosala boulot bie, bakolinga biso, bakoyeba biso na boulot na biso. Monoko mobomi, monoko mobikisi. Balinga biso na monoko, bayina biso mpe na monoko. Watanabe pire petit na ye depuis la nuit des temps, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te, je regrette. Ayaka concert na biso, moni mamoyemo Watanabe ntango mataki na podium, alobaka mpona papa chéri, pire petit na ye. Ngai nakenda koluka Héritier na palais, naoleka bino. Ngai wata azali fanto na ngai, Sarnira oyo mwana na nga, bavandaka veni mona Héritier na GB wana. Babimaka me mutino mpe wata aza te, omela totali fanto. Naleki, nakoma boyebisa Héritier Mosaka aza libanda. Nasali kaka texto 2 minutes, porte efungama, ye mutu ayezwanga na porte. Yebenganga ya nanga pale ya pale, abengaka ya pale mpo ye na Ubangi, ngai na Bandundu. Baveni kabila biso kaka même aveni kabila biso, même aveni kabila biso mpe na Kakol kakula kaldo, ye aza katikati ya ngai na Kakol. Donc bato na nga, papa chéri azalaka polémique kaka na problème na motu te. Eloko nazosenga na bémission, omoni papa chéri asalaka nango mpa na ye, eza c'est du quotidien, c'est du quotidien, avivaka yango. Alexis bino aza na wata, bato banda kofinga, bato banda koloba, balembi na bango. Petit na ye baza basalaka boulot moko, so bayemba, bakoyemba na bango, eloko moko te ezochange. Alakisi bino yango ke azalaka na problème na motu te, alingaka ne mpe baproblème te. Donc bobakiseli mpe baproblème te, mpo na Congo oyo bakoma bakisa matabisa problème. Disons na problème te, basombi matabisa problème, batieli yo. Ngai nalandaki landaki makambo ebele mpona wata, mais nde tomoni yango, papa chéri asukisi yango na seconde. Epasala te po approuver motu mpa na ye, eza normal. Nga sepeli parce que ebomi mbala moko vague moko elingaki ezwa. Aza na problème na ye te, petit na ye, et puis ya Wenge lisusu, ya pale lisusu, yeba na mbula bavanda na ye. Donc voilà, esali bien, bravo l'artiste. Eloko tozosenga yango, babiloko papa Lutumba nda kosala biso yango, kovanda na baartiste nyonso baki yango na banoki. Makambo esuki na Wenge, omoni bango bana Wenge, esuki kaka na Wenge oyo batikali nango. Yes, esalaka te na bapareil, oyebi. Yes, ekufa na intention ne owando yemba appel ne. Bon lelo Fabrice asala nzembo abenga Ibrator bayemba. Omoi na asala nzembo na koki na Ibrator. Mona lisapi eza nango bien pareil pe yes eza mais po afina yango mona ekomi neti ah aba na sopi te na diminame te ntango ako barena oyo bakapime ntango bapesa bamatabisi osopi oka ye spécialité ibrato mpo kosala chambre abenga fabrigas mpo abebi ayemba ye spécialité fali mpo kosala chambre moko abenga héritier ye spécialité héritier mpo kosala chambre moko abenga donc lelo ekoma bo oh, soki tozosangana bongo tozosala force. Kala bavi na biso babetaki fitiri na bato ya libanda te, bavi bokulu basakanaki nango nano mais ta musique ndenge ezalaki, bapapa Lutumba basalaki na featuring awa, mais tala degré musique efandaka. Napesaki exemple moko ke papa na biso Lwambo azobokola mwana ya Papa Wemba na ndako na ye na poto, azotangisa Papa Wemba na Kini. Mais Papa Wemba, ntango alingaki atya bango poids entre papa Lwambo na papa Tabu Ley, Papa Wemba ankela kokota ne pa Tabu Ley: "Ozali kitoko mingi, miso minzoto, tosi toyeba toyebi." Akendaki pa Tabu Ley, mais empêchaki te papa Lwambo na Visa 80 amema Zaiko na Viva na poto, mpo Zaiko na Viva okende yango poto liboso se papa Lwambo elobeli eloko te. Donc tomonaka yango, papa Chéri abaki esa ape eloko te, tomonaka yango rien. Papa Chéri akale bien na mutu to abaki nga oyo tokoya devant, akoya pembeni na nga na kotendre main na nga, akale na problème te. Tolandaka tobaka lari te kua barimer te, mpo balobaki aboma mabala, balobaki akabula bato, amonanaka te. Elili kutu aleki eta na mwa fiabilité, mpo elili no ndenge ovandi, avandi na te, elili no ndenge ovandi eza na yolo, eza na Barumbu, elili no eza soki otemi mpe telemi. Donc elili kutu amonana, balobaki amonanaka te, makomplika bato, alongwa mpe bato na orchestre, balobaki kaka, balobaki. Soki bato bakanda yango, bato wana, bato mingi basalaka bongo. Banani? Bato balaka pembeni na baleader, la plupart baza na eloko ya kopesa baleader te, mpo l'homme donne ce qu'il a. Yango ebotaka flatterie, eboti mpe. Or Kale eyaki bongo te. Jamais Kolonga ayaka nango boye te, pas Grand Kale. Jamais Kolonga ndako elobela Grand Kale, pa mama Tembina, pa mama Ngebi. Yango omoni etikala mpe ti lelo monaki porte parole ekutana vieux Jean Jean Lutumba, ye moto aza tita Chimo, lobela bato maloba na ngai ya suka, moto na ngai bakata basala monima, mokolo akufa kaki obeta kaki ebeti motuni, basali monima. Mais tita Chimo akufi avant Lutumba. Vieux Jean Jacques bayaki na bando na liso, bras droit ya Lombo, azoyela Lombo banzembo, azoyela Lombo masolo, azoyela Lombo makambo. Ozomona Denewade ayela Lwambo Zaiko, Victoria, Wenge, baorchestre tout, moto azoyela yango na orchestre kuna, bashock star, vieux big manager. Vieux Denewade, omoni azo koapporter un de plus devant leader na ye. Omona vieux na ngai Dios Alemba asalaki na studio Gillette d'or, mpo kominaka na Alemba, Adios Alemba. Mais ye soki omoni Zaiko edimine, asombi banzembo, aye babimisi yango na Zaiko, aki chanteur te mais producteur. Zaiko eyembi banzembo ne ezongi susu Zaiko. Donc bato wana lelo bazozanga na baleader na biso ebele, baza kaka entouré mingi na bavautour, po eza balobi kaka bongo, mona aloba, alobi, alobi kaka, alobi. Esopa. Esopa biso, toyemba na ye, tosala na ye. Or esalaka nango eloko na soki Tabu Ley bakutani na Lwambo, banzembo nyonso Tabu Ley esali Lwambo nini? Et pourtant nzembo moko kutu barisquer na kati ya studio oyo Tabu Ley akomaki, Lwambo abi naza na maloba te, yembanga mpe nayembaka kaka. Babisa moko Grand Kale akufi, Tabu Lwambo abenga Grand Kale papa ya musique moderne, musique tobetaka lelo. Kala musique yaki no satire te, musique ebanda na bagriot, bado elenga, bapolo kamba, babowane wana bayika bato bagriot. Mais musique ekoma bina satire, no orchestration mpezaki, no bachanteur, bato ya nsima mpe baguitariste na nsima. C'est papa musique moderne, Grand Kale, neveu ya Malula, ya cardinal Malula. Nga bengaki Joseph Chama na koma na classe yango wana. Donc Grand Kale moto aye nango, mais eyaki na drum te, bazokanga ata na nzete konga, na konga na nzete bois. Oh, Léopoldville, c'est la capitale, pembe para fifi. Moto aye na drum na musique na biso, papa Tabu Ley avec Roger, avec Seske Molenga. Ye nde drummer ya liboso Tabu Ley ayaki na ye awa, abandaki kobeta na musique congolaise. Roger Moseki wana, Tabu Ley azwaki drum à partir ya Mobutu, ntango abengisi James Brown na Kinshasa, babeta na Johnny Hallyday, babeta lever de rideau ya Johnny Hallyday ya na 74, babeta abeta lever de rideau ya concert ya combat Ali Foreman oyo eleka na 250 pays. Mbala mo Tabu Ley jo azobina danger, asali succès koleka biso tu, po Tabu Ley abetaka lever de rideau, Afrique abetaka lever de rideau, azwi acopier. James Bond anda kolata lokola James Bond na baje makolo na basuki na babilamba badoublire intazwi drum lokola mpe James Bond ayaki na drumer ye paci drumer, mais eloko elekaka pa Lwambo, papa Tabule adigeraka yango bien te. Lwambo ndenge anda kotika papa Lutumba asalaka banzembu, amisa banzembu na bapapa Noe Roger Seske Molenga asengi Tabule ye mpe asala album. Tala biso ezela nanu po tabla moyini wa nzembo 1000 chansons, ata nzembo nini osala eleka yanga akokaki yango te ndaka yebisa Verkis ke Voilà ce que epesi image ya papa chéri ye moko lala aza na mystique ya omona mpe biso bapetit bazoya ye aza na papa chéri bana biso boye abi bokomi na génération Lwamba biloko ya Wera. Na ste baza ndenge moko na saint an abi boye bokomi na génération, tokomi na génération album na Congo oyo moto akomisa album alongwe nga kosala neti papa Mba asalaki Redi abimisa bisa 4 album na kati ya orchestre Viva, bayembele na papa Wemba. Stine abimisi deux album, bayembele na papa Wemba. Bien na nga Roger Mubiala anniversaire, nani Mubiala, Joli Mubiala anniversaire, cadeau d'amitié maya bayembele na papa Wemba. Alors papa Shepa asenga biso abi na garde du corps na porte parole na musicien oyo alingi album asala awa toyembela ye yango. Abraham apesaki na bamise bayembela ye, bamosusu badigere yango mal. Bajino bakenda, Jino kutu akenda meme na nzembo ya papa chéri. Oyebi mamwani e mamere oyo nzembo ayemba ya papa chéri, mais lokola ndundu balanga na kitambo eya mwa différent, ndundu balambi na Gombe mpo na Gombe ya na mwa nsala mbele na cuisine ya monene, et puis moto akoya nango mona te ekoti ya pembe. Ndundu ekomi lokola yaka, ndundu ekoma lokola, ekomi lokola eloko mosusu, badécorer yango. Momona ndundu ya kitambo to mosusu kobima na sala na Kopal, ozobulia wana na bakele moni différence ya nzembo ya yembi na oyo papa chéri ayembi. Ozomona ya créateur na créature bakokokana te. Nzambe akosala oyo to alingi na créateur, akosala na potopoto forme modèle to potier, akosala na forme to alingi na argile na ye, mais argile akosala na potier forme alingi te, mpo ye nde moto akosala. Ozomona, donc voilà, papa Tabule akokaka te ke Dumer asenga album nde Dumer azwaka banzembo akende yango pa Verkis abiluki nanga bachanteur bayemba nzembo album nanga nalongo nanga pa Tabule nde Verkis abisaki nazwi deux petits moko bolaki na mosa empire na zone ya Kinshasa, bazomba kitoko, Papi Tex na Pepe Kale. Baya nano bayoki banzembo basi bango te. Troisième voix ezozanga, troisième voix eza na kitambo. Vieux moko akenda bapetit séminaire, alingaka atakisa yango deuxième séminaire, akotaki te. Vieux José Dilu, ntango ya ye le trio Kadimaka, basele Dilu limona matoli dode ekubisa nzembo evanda. Après wana nde vieux Verkis asepela na Pepe Kale wana oyembi nzembo ya bato. Soki nazwi biso nzembo mobimba yanga, première fois Pepe Kale ayemba nzembo mobimba boye na studio, ayaki nzembo ya Verkis aye nakomi tunaka Nzambe o nakomi tunaka ye loposo moyindo ewuta nde wapi. Nzembo ebimi lelo, nzembo ebimi lelo après une semaine Verkis bakangi. Sango bafashaka mabe. Tala nzembo komi na force, bakanga yango. Donc Pepe Kale abimela bongo, mais empêcheki bango te. Premier album vieux Dilu atiango abenga Likinga yemba. Donc ozomona, donc esprit monene wana nazomona soki kapa bapapa chéri, baprésident Wera, bamisi ebele lelo bazozala pena nango te. Oyo tozosenga yango, yango nde force na biso. Featuring tokosala na capitale awa ekosala mouvement baorchestre na biso. Non, featuring kaka fo luka bato ya libanda mpo okosala featuring ta mosusu lelo na Jennifer Lopez. So otiki nzembo Jennifer Lopez na mboka nango, noyemba nango yango te. Mais je trouve boya échange culturel te to to ba autre temps, autre mœurs. Lelo échange culturel ezali so osali na Jennifer et que pour moi esalami na mboka na ye, bato balandaka ye, bakolinga, bakoyeba mpe yo. Oui, métissage culturel toboyi yango te, mais tobanda nano biso moko. L'homme fort akontaka nano baforce na ye moko. Biso moko awa tona baartiste boni ya kikoso baa combien? Bagrand chanteur baa combien? Totalaki ndeko Aloko Akanza na Voice olekaka na TV wana. Laetitia Loko. Ta ndenge asakani na bato to abimi première or aza wuti wapi awa? Papa Wemba, premier album world na ye, tous les chansons ayemba presque ya ye te, ya nani? Ya Loko Akanza te, ba fa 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 fa. Album émotion. Presque album émotion. Kutu ezalaka ete ezalaka reproduction, mais eza na banzembo ebele, machozi. Presque banzembo circoncise apendi nanani nyonso Loko Akanza. Mais tala ndenge esala papa Wemba, nani apesi yango? Papa Wemba yemba na Peter Gabriel. Peter Gabriel anakoma ba six chansons na album ya Jackson. Si Peter Gabriel moto akomisa idée basala Viva Poto, c'est Peter Gabriel, mpo basalaka mise tout test, bakangi kaka Reddy Amisi na Stino nde basalaka tournée ya 52 états na place ya 54 états, basala 52 états na États-Unis. Donc baReddy Amisi na Stino na Peter Gabriel. Donc omona eloko na kini nani toza na makambo ya danger biso moko awa na Poto. C'est bon, métissage culturel c'est beau. Poto bima papa Mbasali yango ayembi na Poto, moto abetaka contrebasse, PDG Renault. Or awa mpena chanteur nini okoyemba boye, PDG te ya Sosima te ya kobetelo anosala bacalcule ya bamercedes na ye bandenge azali donc. La chambre Osaka, tu qu'avec toi il y a toujours de la matière. Permettre biso quand même tout nos programme ya Wenge BCBG pour wana net osukisela wana boni balle de match, boni programme ya BCBG papa Sheraza libanda kozongela biso quand ba programme na bino eza nini? Et puis question moko ebalani na sous question nga na posé, natikeli yo micro en 2 minutes orépondre nango et puis opesa mpe mbote na baoyo ya yo na chambre Osaka. Où en sommes-nous na dossier ya jeune frère na yo Pacho RFI, oyo tomoni bavideo na bana babi na prison, kutu aza gravement malade, ezosenga mpe kaka peut-être mwa intervention ya leader na yo papa Chéri asola mpe na frère na ye, peut-être entre guillemets les conséquences ont corrigé par rapport au conseil, intervention papa Chéri lelo, papa Chéri ayokaka mpe yo. Où en sommes-nous? Et puis natuneli omo ya permettre ngai ya zela te, kasi sous question te ka wana moko kaka ya mibale wana, ya mibale yango nde sikoyo nasukeli wana. Boni lisolo ya moto na biso Daniel Safu? Bobongisa bobino mibale. Je vous apprends, baswanaki na Daniel Safu awa liboso hôpital awa, mosaka na Safu eyindaki. Là, moi je l'ai dit, boni bato bayaki yango te, nga nalobi yango lelo, c'est-à-dire zwa mpena mosaka bien banda nao na makambo ya Daniel Safu. Soki ça n'a pas tué RFI, puis tokabwana na biso. Oh te, motuni nga mpe ya papa Chéri, na bande ya papa, na banda mpa nasalaka, na banda mpa nasalaka, mpa nalelaka kwanga kua mpa tumbili kwanga nanga eza papa Chéri Binadama aza bien, l'homme qui a mis l'eau dans coco aza bien. Bomoni alakisa no preuve d'amour na ye, parce que ye na baproblème tout ya bapasi ya bato to problème ya bato, augmentaka volume ya bolingo na ye. Mona akataki studio, abimi, azwi pena azwi na pareil na balabala, ye moko asali video ke papa Lutumba alakisi monene na papa Lutumba. Ngai kutu flatte na phrase alobaki ke or ata bokuti yango na potopoto, so bobimisi yango, bosokoli yango, bote yango na valeur ya or, etekama valeur ya argent te ni bronze. Donc papa Lutumba atikali or, azala te, tokokanisaka kaka ndenge mona na babelle mélodie atika ya biso. Nga azwa chance mokolo nayaka test na nga na Wenge to papa Chéri abengai nga na ndako, nakute mwana papa Lutumba. Yango mpenza na nga alingaka nga mingi. Papa Lutumba ebisaka eke mwana aza na classe na biso, mondire ye aye kobakisa eloko mwa sika susu mpo naka na classe anti proverbe. Donc merci papa Chéri na acte wana. Balle de match ezobima, en tout cas cette fois-ci balle de match ezobima. Eloko ya suka etikalaki ye. Donc or biso nopesa mbongo, basalelo nzembo na balle de match akosi apa papa Chéri, mpo papa Chéri ndamto azosala eloko ya suka par place oyo bamise bokoyemba une année, ye na une semaine akosisa nango, po bakere ebele akosala nete ye aza na bavocaux et puis bapilote ya chant, balead asa betibeti yango, tokabwani na biso. Donc cette fois-ci mpena balle de match ezobima. Balle de match eza mpena nde tobai na classe, baalbum ebimi, eza bien, mais balle de match nyonso ezala très bien. Moi ntango nazwa bien na classe, mpe nanaki tikela na biloko te, mais so nazwi très bien, omona tikeli na biloko, on dirait très bien, eleki bien na kitoko na babile te nde nanomona. So nazwi bien, mona so nazwi bien, mona botokutana na lupango, mais mona azwa te so otondi ta fuma mosusu. Yango wana mama so kasi pozwi très bien. Biso tosala effort, album ebimi bien, tobetela maboko nyonso ya mabe ya te, nyonso bien, eloko ya feti, mais biso toza na très bien po album ebimi tout eza danger. Ah, album ya mabe eza te, album tout eza danger, mais biso ya biso eza danger te, eza danger. Moi danger eza na o danger, danger, danger na danger. Donc biso ya danger. Dangerosité. Ah, donc bakocomprendre. Deuxième sous question, tunaki nga makambo. C'est-à-dire. Na Safu Pacho RFI, nasengelaki pardon, pardon lesu nasengi soki 20e fois na bémission. Lobi abengi nga na 14 heures na biso, nazolemba te osenga bapardon mpa ya na ngai président na biso Werrason aka motema monene, ye aza ambassadeur de la paix, ayebiki punition apesaki leki nesi ekoki ya nanga mpe Pacho Panda aboite epa na moi mpe asengaki, ayebaki akosola na président Wera. Donc c'est bon, ngai nanga nde na WhatsApp air tous les nazokomele ye mpe nde nakokomela ye ke président, punition apesi leki na yo ekoki, famille mpe bazoluka ye, bamona ye aza mpe na mosala nasalaka. Biso tuna pa tomema babrique, soki okima eti tomema babrique, tosala kaka omemisaki deya leki brique, kitisa yango mpe alia po aza mwana na biso. Pourtant nomona mwa papa apeso punition, ndenge apeso biloko na mayele eyobi bajiana te. Donc ndenge basali ke non, maki bata parquet bakangi, mais biso bata presse tozobondela na biso ndenge ezalaka. Nayebi ke président Wera yoki biso to mpe Pacho abimi acomprendre ke mama na biso Mapata abetaka miziki te, bana na biso babetaka miziki te. Donc tosuka mama na biso na miziki, tosala part des choses. Bachroniqueur mpe baquestion kotuna, mona apekisa chroniqueur ayamba chroniqueur, chroniqueuse ayamba chroniqueuse, loba na baévénement neti papa Lutumba akufi, bamaître vraiment na analyse kitoko, mais na bamakambo apamba botikala biso boyakaka kota miziki mpo boyesaki boulon mpo bosembaka bavedette. Ozomona akwa bon. Matope na tosala cotisation olia sikoyo to toki bana mike yo na lipa ngai na lipa tolia ndeni soki na lipa ngai ata na avocat mpo lipa ebana na avocat lipa ebana na maki lipa ebana na nguba mino ozoya lipa na lipa bokoloba nini alibitre au milieu du village eza eh, église au milieu du village eza bino boti na libitre etiaka bi te bino oza balibitre boti na libitre ezalaka mpe puma adies me kimaka ballon mais alibitre bite bino okomi mona okomi okomi star esi omona libitre bite namona film moko bayambani na tv chroniqueuse bamisanga mai ya miso atuta tolo ngai na vedette wana boloba ete mene sixième sixième ene yanto ndako bima na ye vedette ana mwasi na ndako wana bana na ndako mwasi wana mokolo akomona chroniqueuse to chroniqueur ye na palais yamba vedette ne ese okoyamba azobebisa marché mboka bateka madeso makasi bazwaka pongi wana te po ntango ekobela te bakobetela po te alaka garçon di combien de mai makala elingi esila soki oteki madeso makasi na mboka kima mboka wana. Changer pays. Ah, changer pays oui, changer boulot po ozobebisa trop. Oh, compatria compatria wana kina betaka ah bomaka ngai nalinda kolinga Daniel Safu neti nakufa ngai émission nini na poko nazanga yango te eza ye kulutu na ngai Mike Mukebayi tozalaka nde mpe na prison mbetu moko wana ya na ngai tosololaka ne pa banda bemi député napesaki félicitation na ngai tokutani mpe tosololaka aire tosope kitambo alukaka mona ngai petit na ngai petit c'est propre tiaka tia honorable mabenga ngai ya na ngai vie na ngai ye komeka kopesa ekanda te na plateau so asiliki miso ekoma lokola bajaponaise na bachinoise wana oyoki français komi lokola lingala christelle voir ndeni oyebaka oyo nasepelaka no yo ntango agane mpa madame sanga nokima classe meme mokolo ya mbula ndoko okende bana classe banda osepela no te ozo comprendre donc christelle voanga petit propre honorable biso ivela ngai yala ngai donc nalela ye mabe nalingaka bango to daniel saf na ndako ozanga émission te asalaka mwa erreur moko série moko abengaka bamisie tout bamandian soki ngai naza na monde wana pai na bayaka ye namoni mokwa tokutani na maternité na kaya nga mpe na kaya epesekisa nga décision bonjour mosaka bonjour daniel honorable yo nakokangisa bote wana bamloso elekaki compatriote napesi yo mbote daniel safu elekaki elekaki ngai nakolisaka kanda te nate kanda na noti nango biloko kanda ekola nasokolaka kanda ngai na stele nati chemise ya pembe kanda mpe nati chemise ya rouge toyaka na place mona kanda te elekaki na obi na kanda na 15 ans parce obi na mosala nga sera lumumba ah donc kanda bino okolisa yango po ekola ekola fo elia po ndako ya kitoko couleur eliaka na couleur depuis kanda bino ozolesa yango te ngai akolisaka kanda te komona nga blanchard eloko ya mwindu kovandaka te soki eye fo ekenda nako oseya oseya yoka oseya mpa na bolingo na biso te omona fleuve mwa biso vie obike source apesi rivière mwa mai mwa partie ya mai na bambisi rivière mpe apesi mer mer mpe apesi mer yango abwakeli biso Ah, bwakela ngai na bwakela ta mokili mona emosi ya bwakaka mai na mokili na bambisi faut obwakaka toujours maloba makambo bien bato basepelaka na yo bazala bien mbisi mbisi ya pambu, pambu mbisi oyo alukaka kolia pambu mingi mingi bakutana na pêcheur mbisi oyo alingaka kolula pambu suka nango bakutana na pêcheur donc soki olingi makambo mabe mingi na vino onokutana ba problème mpe pamba pamba na vie koya na ba ennemi ebele mokili ezokoma moke nani yango biso secret bangi bapa bangi baboma nango biso pa bangi batilo poison or koya na bamie ebele mokili ezokoma monene pai to kokende wana babenga yango réseautage oza elengi oza bandeko coordonné na yo oza à l'aise tosisi na biso na vie fo ozala na montre esala fo ozala aiguille ya minute to heure bakoyeba yo koya aiguille ya seconde te soki mona moto abi 15 20 minutes 30 secondes seke asalaka montre to asepelaka na montre mingi bapesaka 15 20 minutes bien bakipaki na bapesa ye te na batangata ye te na profite napesa numéro na nga coordonné 0998 12 37 12 0998 12 37 12 napesi bafanatique to papa chéri mbote tete nde maboko banke papa beaucoup beaucoup wili lumina frappe encore papito mbala euh, jérôme bron fifi nzazi julie apela PDG Ali Maimona Alma Service Maître Auguste Mukadi Maître Camille Yuma Tete Maboko Bank Alain Libanais Mama Karine États-Unis Mato Penga aza yo une thème olukanga moi mpo yena nga déjà mayele il faut puisque yango okabela nga scrable lelo scrable yango ebebaki epolaki na mbula natikaki yango libanda oyeli kokabela nga scrable okabeli nga ja bata mayele okokabela nga mbongo mais epesa nga ja mayele ah, voilà. Baoyo oyo bomoni oyo basepeli Blanchard Mosaka biso tokabwani na biso na esengo comme ça mpe biso mbote pa papa chez Japana Jaka Jambo tete Japana Jaka Jaka pesi mbote na pesi na Kabun Jaka Japa azali bosana pe te oyo yanga de tout le temps mon ami Jean-Louis Manga de tout le temps namone kala ya Jean-Louis yaka bon. Eh, en tout cas, mesdames, messieurs, c'en est fini avec cette émission. Françoise Nyombo Mbote, quoi. Eh, Françoise Nyombo de la part de Blanchard Mosaka, topesi yo bambote na yo et petit na ngai Christian Mosengo na Istanbul, yebi kaka vie na yo na bosani yo te. So namoni efo namona mbala moko Fabien Isambo, mokonzi ya mabele, toujours na Istanbul wana, agence assure ko bato tout balingaka mwa elamba euta Istanbul ebima partout na monde, contacte ngai, napesa yo Fabien. Nakomi na suka. Le 30 avril, c'est mon anniversaire. Dans le 30 avril oyo, anniversaire ya humble serviteur na bino Joe Matopi, ba oyo yanga pe bazalaka, moi message, moi vidéo, et puis batinda yo te. Ndenge ezalaka quoi. Nga nakomi na suka à ma fille chérie Johanna Marilyn Matope, ombre jaune. Donc so natangi eseke na sesi. Te cernir à la blanche. Beba papa Blanchard, mpo nga mpena bana tu bara blana Blanchard e blana la blanche, nga mo Blanchard, nga soki mwana o Pierre Thomas ya nga te, nga blanc fe eyalaka. Neti nga mpe jaune Johanna J oyo deja yango wana. Donc Johanna Marilyn Matope, ombre jaune. Donc so natangi nga ye après na bwaka so bato te, elakisi na silisi. D'ici là, portez-vous bien, bye bye, à la prochaine. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet ekomi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.